Si ba expliquer te ba Congoman bolanda nanu Anissé a expliqué biso je oyo alobi bande banda yaka amta liboso nda sali yango. Donc je oyo bon bozwa qui était pour nani parce que pas ko sala pe moi lisolo na ye abeti pe moi je na ye oyo bokoko mona o azape Congoman o azo sala pe likambo ke non moi un fois pe ekota soki pas yaki. Papa nanga ayeba ko komate mais mundela komeli ngai. Telanga na sedi c'est Moschino. Zwanga na sedi. Bana poto Moschino collection 2024 ewana. Nabi ata papa chéri so moni makomi oyo Yamamoto. Kabila alukela biso ba problème. Abomo ba yikela biso ba misu ba kenda so wap. Chile toyeba te. Mais lelo papa aye Fachi Beton aye na moto ngwasuma. Atongeli biso tala bitonga to. Lelo to mondi francophonie esko na moto mabe. Francophonie esko na moto mabe. Ngana manager mais na ye pona soutenir mboka nga vraiment susu. Pendo za footballeur oye pe apo. Ye vraiment po lelo kwa beno na mona ngote na Congo. Yo bando botama. Banda na botama na yo mona ona ta fati vraiment. Na langue ya francophonie toko avancer sous toko koma sous na niveau moko ya biso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleke bandeli mesiko oyo ndetango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyoso pomo ya kolobeza te mingi ya kolobeza te. Mbote na balandi ya biso podcast ou balobi chaîne ya référence chaîne à bana mboka chaîne mame la grande chaîne o ememela bino ba réalité na kati ya mboka na biso o yaka na masolo o eza vérité pe réalité mbote na balandi balanda biso na Kinshasa pe na mboka ya bapaya na minute oyo tozobeta masolo biso moko tokiti sur terrain parce que ba yaka na vérité ba yaka na ba réalité. Il y a ce podcast avec la grande dame Prudence Ngimba Tokiti sur terrain. Dans minute solo maman bibiche votre humble servante tozana na terrain ya masolo ya francophonie. Prudence Ngimba lobi makamba franco elle est là. Na nga boko te abifonia ba franco. Mais oh ça ba réalité ya masolo kitoko. Donc na minute oyo botala biso bolanda biso réalité na kati ya stade de Martyrs tobeta masolo ya francophonie ba saper pe baza batu nyonso pe baza dans masolo eza carré donc bana mboka bolanda biso na France na bisika nyonso bolanda biso tobeta ba réalité ya makambo etali francophonie plein lokola nani obeta mais francophonie nde ebeta. Na minute donc na anga moko te naza accompagné avec la grande dame o aza pembe na nga ya obetela nga lisolo franco ya bafoni la grande dame elle est là o balobi ke original. Bonjour ma consoeur. Bonjour maman. Boni. Ouais, ça va maman sociale. Beta masolo to ça. En tout cas quand de bomona biso to loba mingo lo bezate miso mona mato ye yoka donc toza vraiment libanda stade de Martyrs. On a bien un grand marmite donc nous avons ma famille hein. Tous vraiment dans les jours J, les jours en onde en oyo, autre manière que la pendant tamoulaï. Oui, bah j'ai pendant que 9e édition et qui télévision dans la RDC donc des fois tu pendant des besoins mona. En tout cas le ngonya pena notre président Fachi Beton donc le ngonya maman ya ngoyo autre c'est là qui vous takala donc mingi on le bezate mato yoki monsieur Moni. Malobe pas maman sociale. En tout cas quand on a obeta masolo na nga moko te na piana bato ebele so na baluki na nga moyo les grands sapeurs akiti na kati ya francophonie dans masolo ya francophonie sawa ye moko olobela po biso to manyango libanda balobi francophonie nde ebeta en tout cas to pesa respect na mokonzi ya mboka o talisa biso makambo lelo ya francophonie avec le grand monsieur aza pembe na nga. Bonjour monsieur. Bonjour madame les journalistes balobi on ne pas les journées. On a déjà parlé de ça parce qu'on se connaît. Donc l'autre qui est là, mais nous ici, tu vas comprendre mon salam. Ngai papa na ngai biko komate. Ngai na loba biloba loba te c'est bilamba. Mes amis voici Moschino, je vois. Mes amis voici Yoshi Yamamoto. Je vois. Mes amis voici Yoshi Yamamoto. En
En tout cas, bana Zabra, bana Poto, ba Congoman penza sur terrain Tozali avec le grand monsieur, sa grand sapeur, na Katia francophonie. Donc, bon, mon papa beta no moi solo, il peut donc participer. Balobi, on n'est pas oublié les rendez-vous. Aujourd'hui, c'est le 28. Il francophonie et bandit. Yo lobaki, joue en ngoyo. Bon, ouais, ko sokola, mais bilamba kolata ezate. Rendez-vous n'est pas manqué. Ba ko samukolo mukolote. Balobi, ba ouais ko sokola, mais bilamba kolata ezate. Ba ouais ko sokola, bilamba kolata ezate. Yo muto wela ki yakanga na za. Ça c'est sapé pato enzuluka avec les démos de gros billets. 1000 jours. Papa série. Un petit démonstration. La minute on a les grands sapeurs, on a rebête ma solo ya francophonie. Balobi olati kitoko bwakambongo. Dans minute il faut se pelsa biso zandeni. Balobi rendez-vous ya kuna kata mabele. Babi rendez-vous n'est pas manqué. Francophonie na mboka na biso 2023 biso nde ba charge. Yo muto lobaki yaka. Au moins démonstration de force. Babi pied César wa soko lio kokite zo lio toni to koyate. Pièce yango bani. Balobi nazana ba Yoshi ya mamoto mundela ko sakate. Papa nanga muto komite. Papa nanga ayeba ko komate. Mais mundela komeli ngai. Telanga na sedi. C'est Moschino. Zwanga na sedi. Bana poto, Moschino collection 2024 wana. Nabi ata papa chéri so moni makomi oyo ya mamoto. Aïe aïe aïe. Eko c'était tozongo na rompwenga bate. Tele tina se. Bala biswango bien. Donc francophonie, bino mo bo mona ba Congo man nyonso na minute oyo to beta masola francophonie. Donc so moni biso na kati nzunga ma famille lelo balobi mkolongo esanini ekoki. Papa mbela. Maman, merci vraiment. Comment na maman abiso ya kitoko. Osala maram na onyostu ya kitoko. Vraiment émission na o na posé zaka libanga. Pour libanga c'est que fachi beton. Marambo ezalate. Marambo eleka vena biso Kabila alukela biso ba problème. Abomo ba yikela biso ba misu ba kenda so wap. Chile toyeba te. Mbelelo papa aye fachi beton. Aye na moto ngwasuma. Atongeli biso tala bitonga to. Lelo to moni francophonie esko na moto mabe. Sko to sepeli sou maman biso o sola nanga mbolo. Eke kwa Charles Mbutamutu. Ngai ne Charles. Maman biso bana nga bato baki tokolala te. Toza ba sima mukongo. Toele bango nini mama. Lukuta mabe po ba mona fatia. Asala na ile bango ngando. Ngando. Donc francophonie bani libanda, ma bibi chasali ba plein na donc avant ma démonstration contre la carte to bana déjà libanda, bana mboka ba olobe. Wana na lakisa ki oka mama, o mona ki toi biso ba kake. Maman, bonne journée nzamba pambola yo po olanda maramba fa ya papa na biso fachi. Otambola. D'accord. Il ne passe fachi. Il ne passe état de droit. Donc on est état de droit. Babi état de droit. Héros akufa pona Congo. Kasabubu héros akufa pona Congo. Mobutu Moïmi azalaka na kisi ya domination. Kabila toyambaye ateka mboka na bawande. Joseph illettré ayebi atako komate. Félix Mayele azongisa mboka l'état de droit. Il ne peut se faci. Donc ma solo elanda na to kende sur le clan na oya. Donc na mona parmi bato ba osala yo posa kati. Nataka kati mama. Comment na ona? Anissé, hein? Anissé, je réponds non. Anissé, voilà. Bon, Anissé, na habité na kati ya francophonie. Ba obeta masolo ngo yo pour obeta osala jet osala. Mama na kosala jet ka anane akite tu kaka. Na bundaki bazwanga bazwaki ngate. Na ye na bundaka na ngate. Bazwanga mais
abazwanga te donc nul. oya okota me bazwa te Na ya na kota na tambola na babiro nul bazwanga te. wani baboyaki mpona nini baboyaki Mama longue histoire. Longue histoire. donc baponi baoya bango Baponi to baoya bango mama, baponi baoya bango neti discipline. C'est pas connu Ebanité. Normalement il fallait qu'il n'a participé après Ebana mais nul maman, nul. Bazwanga te. Je réponds au nom d'Anissé. Anissé. Luambo Mbaya. Ok, un Congolais de pères et de mères. Anissé a regretté l'obi. Boro azana ngona ne beta matin na G francophonie bande banda. Au 9e, bande banda numéro 1. Na le beta maté beta na no démonstration na mona et jeune no expliquer biso ça la nini po to luka ba jeu c'est important. Peut-être ba pesi ba expliquer te ba Congo man bolanda nanu Anissé a expliqué biso jeu oyo alobi bande banda yaka amta liboso nda sali yango. Donc jeu oyo bon bozwa qui était pour nani parce que yé pas ko ça pe moi lisolo na ye abeti pe moi jeu na ye o bokoko mona o azape Congo man o azo ça appelle likambo ke non moi un fois pe ekota ce qui est pas yaki mais seulement que mutazwa qui était pour nani organisation ya sport na ebité le grand monsieur Kaboulo bien que hein na ebité le grand monsieur le numéro 1 ya makambo etali sport na ebité pour nani bozwa ki mwana bisote un vrai Congolais de père et de mère monsieur Anissé mais problème ngo esimbité kombo je oyango kombo nango nini okopesa biso mwa lisolo tala ba Congo man na kati ya inspiration ba Congo man na kati ya inspiration tolanda ka ba Congo man donc allez quand on est le vrai Congolais des pères et des mères mais Azan a regret ma casse parce que moi à 4 mois muké Azan a démonstration à sali mais Azwa qui occasion te pour ba bengai yebisa biso jeu oyo sali na inspiration na yo komo na ngoni premièrement benga kango monocycle voilà monocycle quand on dit mono on voit déjà punir mon corps cycle de l'eau quoi cycle en fait voilà on a besoin inspiration dans donc j'ai débuté ça fait longtemps en fait 6 ans déjà voilà 6 ans déjà mais vu qu'il y a banité on a un sponsor donc je bosse toute seule mais on a un espoir à Moutako sont en Azate j'ai du don mais Moutako sont en Azate ces derniers temps dans makambo etali gymnastique tous on a besoin toyeba importance il y a l'eau qu'on sautant au salaire. On ne peut pas faire des histoires comme tu as étudié, tu es intellectuel. Si on veut faire quelque chose, il faut une importance dans le mot. Et il y a des autres qui nous produisent l'eau comme moko, ni l'eau francophonie, et ça, ça n'a pas c'est important. Parle-nous un peu. Ça sert à quoi monocycle, voilà. En fait, c'est un truc, premièrement, et c'est trop de physique. Trop de physique dans notre surtout au niveau, il y a CA. Trop d'abdos, trop de cuisses, trop de mollets dents. Et bah qui s'appelle physique dans tout. Donc on est bon et travailler dans tout mobimba. Abdos, hanches, même ton colonne vertébrale, nyonso. Donc très important. Il y a un qui après comme on bien il faut premièrement au s'adapter à la condition physique, très important. À ceux qui il y a un autre nul. Au combat parce que ça n'a pas trajet mususu na abeta ata de ati matete so wana esenga condition physique makolo so qui ezate c'est nul okobeta ngote ya mabela rhumatisme akokokata tamki non akokokate à chaque fois na akumbaka ngo bato bele balobaki simisa ki cité entraînement j'ai on a besoin attendre yaku à s'entraîner dur trop dur c'est un peu ça fait 6 ans 6 ans déjà donc ntoto mobimba très important voilà avec les temps c'est ça avec les temps ça prend vraiment du temps très important mais trop dangereux très dangereux okoko ya mabe obukani krano soit comment on appelle ça mbunzo c'est ça obukani esili pour vous c'est fini pour vous mais qu'est-ce que ça va bloquer pour la protection il y a un autre justement des protèges casque on a pas protège nous là ta on a moyen on a
en vu que je me suis déjà habitué. Mais ça déjà la douleur wana, c'est ça. Mais bisa bandeko bakoko produire un jour bazana beso ba mona monsieur Anissé bako saneti nini ba luka yo wapi ba mona yo wapi ba bakotanga biso na mikili à Londres tona chaîne na biso ya biso podcast. Là en passage je salue mon boss Roni Malundama Yannick Malundama et J King le grand monsieur na lobana bino bo umela lokwa asaki alo so na ndako baluba bakipa ngote bali akafufu et beta ata 6 mois bino bo umela des années beta lisolo so ki ba malanda yo ba produire yo bako so. En tout cas on a place ya bunga te premièrement numéro nan on a deux numéros premier numéro eza Airtel 097 83 12 193 097 83 12 193 aussi deuxième numéro eza Vodacom 081 599 029 2 081 599 029 2 voilà. Merci, on attend partout, limité, partout dans pour la visibilité. Est-ce que vous avez offert entraîner dans l'équipe? J'ai des gens qui j'ai entraîné beaucoup, mais vu que Anakin Akino Bazaka tout bien été. Akoya bon, alors que ce truc là c'est ma vie. Je sais pourquoi je fais ça, même si pour le moment Naza a pensé, mais je sais pourquoi je fais ça. Merci beaucoup. Un mot, tu as un dernier mot? Oui, un mot en tout cas. Je demande simplement à bateau il y a bonne foi. Au bako sunganga qui lobby nango discipline e bana. J'ai besoin de vous. J'ai besoin de vous neti no boss Eric Mandala. Boss Abeda Chudam abango nyonso na j'ai besoin de pona akosunganga voilà. Ça promet ce qui tozio. C'est ça. Ce qui tozio pena tobi que nous to tchao pia chef francophonie dans bongo écoute. Merci Tozoko. Tozoko bakaka na sur caméraman amsa so ba image de bato bazokota tozo beta masolo ya francophonie. Explication ya francophonie bamsu balobio ezalaki francophonie. Paix à son âme le monsieur Franco mais explication ana ezabongote. Francophonie na neto ebeli quand on parle de francophonie nous makambo ezana kati wana donc moi momoko ya français donc pour la francophonie eza ba pays nyonso oyo balobi oyo balobaka langue française ba pays nyonso wana basangana pour na kosala jeu ya francophonie ba pays wana bazana Afrique pays wana eza na Europe pays wana eza partout ba balobaka langue française nde sala kike basala jeu moko bakoko se retrouver ensemble na batamoko pour ba meka kokotsa mbongo na bato peut-être pays où ils en a besoin jeu wana sanini et salama d'où nde na francophonie organisation nango bien que on n'a pas assez de temps nde sala ke esalama de partout et ça pendant tant il y a préparation je crois ça m'a pris 2 années pour ça la jeu en francophonie des pays francophones en Afrique, Asie, Océanie, Amérique, partout où balobaka français, basangisa moi idéologie moko ya jeu oyo po basala kango pona kosunga mboka wana parce que ne bayeboye bino ba congolais ba msu balobi nanga eza na importance te. Qu'est-ce que ça donne? Jeu francophonie zo pese le côté. Biso to reçoit combien? Non. Baye bakozana mboka na biso ebele bakozala loger na ba hôtel na biso ya luxe ebele bakozala loger baso kotisa mboka seulement que gouvernement na biso azala mayele pe azana bolingo ya ko soutenir mboka na biso le stade des martyrs bato baye baki ona ndenga salité mais avec notre président stade des martyrs et bongi nyonso wana kaka munda mutacha ki moi part na ye pour la participation plus de combien je crois 90 pays o baye ko participer na frais pour être basala musala oyo eza pambate eza kaka jeté ezokotisa mbongo eza musala moko eza important na kati ya mboka na biso yango moni bandeko bayebi ke non je francophonie c'est très important bazokota bao pe bayebi na bango te nde yango baolekisa ngo ka ndenge bakoko lekisa donc yango na toza ana kati ya stade de martyr na yebi te voyez les jeunes en train de bakoti peut-être que mniba soutenir ka mboka mais je vous rappelle que ouverture je crois est à 18h mais awa bato baosala entrée c'est comme si nana ngo azobeta mais ezali yem ta obeta te eza francophonie muto azobeta donc yango tozo tambola muke là où se trouvent les jeunes to me ka poser mon question so ba ko répondre biso bato ayebi francophonie francophonie l'axi
Bonjour maman. Francophonie. Francophonie, bon. On a ma francophonie, vraiment, bah, expliquer en te, beaucoup expliquer nga. Na yebi vraiment explication francophonie on a tenga pe na lingana na yeba muto expliquer nga na tuna na te. Mais yo mo siko nanu yo kanisa ngoni. Bon. Na yo moko na yo moko. Francophonie selon nga na moni eza ba jeu belé eza ba organisation ya bien kokyo meme biso organisation ya bien développement na kati ya mboka o eza ba jeu lokola ba jeu ba chute ba jeu o ya tennis ba jeu ya basket football eza ba jeu belé vraiment to sepel makasi ndenge président de la république a memeli biso jeu o pesa organisation ya mboka to pesi merci vraiment courage pour na ba organisation ya boye na kati ya mboka. Yo moko lingo sage o sage. Bon, nga vraiment ndenge naza sport na lingana nga te po nga vraiment na mpesa na nga na makambo nzambe vraiment sport na lingana nga te mais to bando te kana ba prière na mabondeli nzamba asunga akende liboso ase organiser na makambo vraiment to sepeli makasi pour na organisation boy. E bongo yo ayo yo kosani kasi eka kokota pamba te bon to e a pona to soutenir mokonza mboka pe nani ba ye po ba mona biso pe ba sepela ke non to yambi bango pe to yambi bango na bolingo nzambe va to pesi bango bonne chance ba continuer musala oyo to sepel makasi. Merci beaucoup. En tout cas, de toko batolinga toyeba ces bato ko expliquer biso qu'est-ce que le ronier laxi francophonie na ebité ba jeune bazar tolanda bango kasi maso ba beta solo qu'est-ce que signifie francophonie. Eh mais qu'est-ce que signifie francophonie? Francophonie. Toye, comment on nini? Comment on francophonie? Mon boss, pas bien, mais yo me expliquer biso. Mon boss, qu'est-ce que signifie francophonie? Ah, toye, awa. Francophonie. Ah, yebisanga. Mais Rwanda a été idée pour les athées. Idée a été pour les athées vraiment. Non, tambola toujours. Micro la balade. Non, le francophonie. Francophonie. Francophonie Alex. Bon, pour la francophonie, ils ont réuni les pays belé francophones. Ils ont réuni les disciplines belé, les athlètes, les outils de partout dans le monde au bal français. Pour la athlète. Athlète, bon, ensemble de disciplines sportives. Yangwana est réuni les judoka, évidemment. Il est le père de mère Congoman Yassolo. Siko Jonathan Goye. Ils ont permettre aux athlètes belé, discipline belé, exposer les talents na bango. Discipline mususu ils ont vraiment retenu te, net nzango et outi rokota kalamingte. Donc bato belé exprimer les talents na bango et puis ba prime na bango elongo ba bongseli bango. Na mboka na biso quand ndenge oyo esalami 9e édition biso to retenir nini pe tozwani selon makanisi to selon tozoyo. Bon, selon makanisi nanga to retenir que bon, premièrement puisque c'est pour la première fois que ça se passe ici à Kinshasa, précisément au Congo démocratique, et qu'on permettre Congo et avancer sous francophonement donc na langue oyo ya francophonie to ko avancer sous to koma sous na niveau moko auto ça qui na kalaté. Et puis, il faut permettre à biso athlètes de voyager de partout dans le monde, tout comme l'ouverture, il y a horizon et belé dans le monde. Après cette explication en francophonie, le nom c'est Sugar Bayami. Sugar, comme pas de sugar, c'est Sugar. Ah ouais, évidemment. En anglais, toi, tu n'es pas anglophone quand même. Oh, je parle anglais. Tu parles anglais. Est-ce que tu peux parler un tout petit en anglais seulement? En résumé. Moi, je ne sais pas poser la question. En résumé. En résumé, pour anglophone. I greet everyone who take place in this moment. We are in Martyr Stadium. I'm Sugar Bayami. I'm so glad to be here in front of many persons. And I greet everyone. And the president, our president, Félix Antoine Tshisekedi, I greet him of my part. Thank you. Thank you. Mon boss, je sens que ba Congoman baza ba vrai ba anglais kitoko ba vrai Congoman ba beti kitoko pe makasi pona masole tali francophonie ba beti lisolo ba bike même bato nzango bazui moi likanisi wana ya kozala un peu na makambo tali francophonie donc ba Congoman bolanda biso susu po boyeba do bolanda biso de partout même nzango il paraît et continue à la francophonie. Donc pour nous la que tozana nous, tobandi na nous te, toko bakaka, mais ce qui est étonnant, j'ai vu aussi des dames, n'habitez pas si ba na continue, je peux na me carota la ceux qui
nako poser ba question parce que je vois des mamans ba na compte ya parti politique toni to ba ka ko féliciter ma botali francophonie parce que na mboka na biso eloko est important avant likambo ça il faut ba expliquer rabat pour belé ba éviter francophonie le bien satano a idée le jeune. Or qu'on a besoin que les jeunes baillent que nos francophonie la kisimi. Mais moi je vois la présence des mamans ici. Je sais pas la présence il y a ma maman pour ani la francophonie ba tellement bien là. Bonjour ma maman. Bonjour papa maman journaliste. Maman ebisanga na francophonie au sein. Bon na francophonie na ye awa biso to ala ko na continent junior le malemba. To ba membre na ye yango to ye pour na ko soutenir ye na francophonie oyo. Ye pa obeta bale to ayo sa. Bon to ebite lo ya ko sa to ekipe lo te na ebisi ba membre na nga nyonso to kutana bino kuna na stade. Yango to ye awa po to se plisé tenge to ba membre na ye. Yo beta nzango te. Na beta nzango te nga na ka membre na ye kaka. Saka ma membre junior le malemba. Ne boya ki pona ko meka ko appuyer mokonzi yango. Eza bongo Bongo likanisi oyo ya francophonie. O mokonzi mboka zui na ebite likanisi tant que maman lo bana bo Solomon yango ne. Bon pona nga na monango eza mabete. Pona monango sa malamu mboka esenga nde boy. Boende bien. Pour ngai pe eza première fois pe na yaka mambo ya francophonie oyo. Ya première fois ya pe na sepela kina ko participer na milieu au France appela kana mona ndenge leka pona pe na mona tena yoka ngoka pe na tala na TV. Lelo pa na yeko mona live pe mona pe na nyonso esala ma awa. Tozopesa kucha pona mboka na biso na mokonzi ya mboka mais ebisa ngai likanisi oyo eza bien biso sikoyo toprofite ni biso bakongomane neti oza congolaise de père et de mère ya solo ya makila yebisa biso toprofite nango na nini. Bon selon nga nde boye tokoprofite nango mpe toye mpo mboka na biso mpe etambola kitoko ezala malamu mamu nyonso ezala bien yango toye mpona koprofite na parti wana. Merci maman, en tout cas, na courage d'ailleurs. Donc, tozolanda tozoluka toluka pe ba maman kutu nzango, mais tozomona bango te, mais tozolekana po totala bisika bango bakoko zala po ba yebisi biso ke nzango pe koti na kata francophonie. Donc ça veut dire que nzango lokole koti na kata francophonie, tozoluka ba maman oyo babetaka nzango po babetela biso masolo na nzango na kata francophonie ezosala nini po nzango na kata francophonie. Est-ce que c'est important ba mindele ba yebiango pays francophone à comprendre nzango po nzango ko suka kada RD Congo ton nzango ko kende partout bisika tozo tambola. Ya on a zomona grande dame ko azoya abeta nzango na meka ko poser question po na tuna francophonie ya ye. Je vois maman s'il vous plaît maman s'il vous plaît maman. Maman, to sepel ko mona ntango oya na sentir ke mwana mboka. Oyo tozomona ke maman obeta nzango. Oui, na beta nzango. Kombo na mama na. Kombo na mama Anintona. Anintona bobeta nzango na district ni na place ni na chaîne na place esika ni. Na district ya Funa to sala entraînement na 20 mai. Colonion so mikolo boni mosala dans chaque jour sala entraînement. Bon na francophonie oyo ba obligé biso to sali ba entraînement presque à la fin. Sikoyo bino na bakotisi nzango na francophonie lenge na yoki étant qu'une femme na ebite nzango epesaka nini yebisanga na nzango eza nini. Bon masana nzango eza kitoko makasi soko betaka nzango obela te tension ba rhumatisme na ekokima yo en plus nzango eza na sentiment moko don okoka te eloko epusanga na kota nzango don sentiment ekokimi so be stress nyonso tu ya nzoto et puis soko lingi eloko na yo olingi yango kaka. En tout cas francophonie oyo eza fin eko lamusa ba mama eko tombola sur le kumu mboka na biso RDC. Mpona ba mama babela mwanga la matisme mwa nini okobetela nga mwa masolo toloba bango. Tolobi na bango boye baya baya ko beta nzango eza bien ezokimisa maladi nyonso tu na nzoto. Sikonga ekimisa maladi bango nzala. Nzala bon. Sona lobi nzala c'est que tozwa combien? Mwana mboka yo banga te sakola. Mwana mboka panga le yonga ngaki nzango kota na sport. Na yo te na francophonie na bise OK. Avec le ministre Kabulo mwana Kabulo na sepeli makasi po nzango ba maman ba reconnaître moi je m'occupe de maman. Na nga ba maman ba sala musala ba vanda pamba te. Yebisa biso ko compter à ko gagner nzango ezo pesa combien? Na ndenge yo yebelika et puis bien te pesa faux. Bon, nzango ezakaka soko lingelo kona yo. Moi mukie oyo bapesaka biso yango na to vivaka nango.
donc nasepeli na ministre na biso Kabuya eloko asali biso papa kende liboso kozonga nsima te toza toujours nsima na bino mama nzango bobeta mibali na ndako te tobeta mibali te ozala na discipline so éducation discipline envers mobali no na ndako koencadre mpe bana kitoko elo nazomona ondie bobetaka bamama botia bajeune te mpo na nini estce bozwa na inspiration ke bajeune ebele bajeune baosala misala te baza na bandako eloko nini bokosala lokola campagne na balider na bino bapesa mwa idéologie mpo les jeunes filles base déranger pamba te mais babeta masolo eza to bakota na kati ya nzango eza kaka mpo na bamama te nzango mpe eza na bajeune fille oyo baza na au-delà de 18 ans ti likolo po bano baza na se bakoko beta nzango te mpo na matrice eza mabe makasi mpo na bano baza na ba 12 13 ti 15 ans mais nzango ebandi kobanda 18 ti likolo nde kopermettre bana babeta donc mabe nango ezaka na se ya 18 bakoko kobeta nzango te mais likolo ya 18 ans ezozala ti likolo nzambe akozwa ye bakobeta eza na problème moko te eza na eloko te donc très important pour nzoto donc nzango eza sebe merci comment maman comment na mama Anintsona na sepeli makasi merci beaucoup maman Nzango en tout cas très gentil merci ozomona ba réalité dege zali vraiment donc na éviter to kota na sécurité merci maman merci vraiment to kota pe na bato baza bato ya sécurité na éviter soki moins important si ali lobeko za na bandeko batelemi tomoni bango po basa musana bango makasi na kati ya sécurité lokwa ba papa batanga makasi to le kato me ko poser moi question pour papa ne ba français bien bonjour papa papa ne ba français bien nena ba ka francophonie la kisimpo ezo compliqué biso donc bana ba singa ba comprendre te donc na éviter moi te papa donc tokole ka papa na éviter okolo papa na papa ne ba ka français peut-être que non avec bateau bango baza na kati ya sécurité au moins que non sécurité za makasi na kati ya mboka na biso bien que na osa publicité tozo sa publicité na bango te mais tozo loba que sécurité eza ya mboka parce que so bazo ko investir na kati ya sécurité il faut quand même couper sa coup de chapeau na bazo ko investir na kati ya sécurité na moni ba komi ba sapeur pompier donc je crois place bazo ba que moi difficulté ce que zali bango basana mais na moni mituka na bino te bonjour chef toujours ngaka to yeba moi par rapport ya moi sécurité à nebozo sala d'habitude ça se passe comment par rapport na bino oui biso toza service ya sapeur pompier corps national des sapeurs pompiers toza wa pona ko couvrir manifestation oyo eloko ya mutu ya mokonza mboka amemeli biso na mboka biso en tant que agent ya l'état toza wana pona ko couvrir manifestation oyo toza na mission oyo biso toza nango eza ya ko sécuriser bien oyo na batu na biloko nyonso eza na kati donc batu na ba infrastructure nyonso oyo mokonza mboka atie na disposition na biso nde ya mutuya ya liboso oyo biso toza nango besoin ya kosala awa na kati ya mission na biso. Merci beaucoup za ba sapeur pompier mami tuka na bino ezabi ezala mituka parce que bino ne bozo pompier biskamba itongo totone ko il faut ko expliquer biso. Effectivement toza na mituka eza na moment oyo ekoya en cas soki to constater ba dérapage mais pour le moment toza entouré na ba extincteur na ba dispositif mosusu quand bien même il y a l'équipe oyo eza déjà mobilisée oyo baza na kati ya technicité pona koyeba quand ou moment oyo sengeli tokoki ko intervenir quand il s'agit ya kobengisa mutuka eya eza nzinga ezo baluka de façon que esika likama ekozala nde intervenir malamoko donc toza bien alerté pona ko intervenir donc toza bien équipé na makambo nyonso papa na lokota koyoka yo na yoka ba mo français bimi siko toza na besoin expliquer biso francophonie et la kisinini pe édition ona mboka na biso mekana koyebisa francophonie eza je oyo ba memeli biso eza na niveau international ezo réunir ba activité nyonso ya culture oyo ezo permettre que mutu akoki ko se divertir akoki ko sepela
pour élongole ba stress na ba état de santé na ye nyonso. Donc na kati wana tozomona ba je nyonso tout eza inséré na kati. Ceux qui n'a eu par exemple tozana athlète na biso oyo bazobeta volleyball, basket, oyo bazo kumba ba vélo, oyo bazo kima, oyo bazo yemba, bazo bina, tout ça ça va amener, donc ça va effacer le stress na kati ya mutu. C'est par là oyo j'ai et donc inséré ba domaine wana nyonso tu na kati. Notre l'apport Namboka Nabiso avec tout ce que nous avons fait. Et le président de la République que je salue en passant, on a vu coup de chapeau avec Oya Sali, Ngapena Yokango, mais mais nous au Congo, tu as dit qu'il y a bénéfice quand même. Nous avons c'est que bénéfice est Zali. Biso to bénéficier ni ko balobi maman journaliste babuzo banabino bozo sana mboka oyo biso to reçoit combien yebisa biso. Et là, il y a liboso. Tu constates que tu as une infrastructure où ils ont la kate. Tu as dit que tu as une musika. Mais les autres, tu as une yango. Tu as une capacité de réunir la culture nyonso surtout à Namboka na biso. Tu as différents pays où ils s'adhèrent à la francophonie. Yango nyonso nous avons constaté que bandeko wana baye awa epa na biso pona ko manifester o etali niveau ya expression na bango na domaine culturel au bango bazanango. Parce que dans la culture, nous allons trouver que il y aura aussi des histoires de nos ancêtres. Donc on constate que pays oyo ezalaka na culture nango boye. Mais au moment que ezopese sengo intérêt tozana yango eza ya koyeba ke nous les hommes quoi qu'il ce soit ba pays na biso mais quand même quelque part après ba culture o tozana ngo nous allons trouver que tozalaka vraiment censé ya kolongola nde stress kati na batu. Donc eloko wana eza très capital pona komona ke biso batu toza toujours unis. Toza unis par la culture parce que pour finish na kati ya culture tozomona kaka intérêt ya mutu eza wana po okosepela na eloko moko songolo pakala oyo ekobima na kati ya ba oyo nyonso basangani na kati ya francophonie. Tu dois nous les biso ba Kinois ba Congoman. Tu ngami intérêt à moi quelque chose. Na kati ya caisse na biso. Caisse na biso to ba na kati ya trésor public. Tozo combien? Dans les années organisation place wana. Donc on reçoit quelque chose de sous bakana baji. Et ko suka kaka na bajete. Parce que biso nde to organiser. C'est-à-dire de se mettre d'accord pour na ko mettre de nouveau mai oinantu vivate. Même nos enfants bakoye bake biso pays na biso pour l'intérêt. Qu'est-ce que nous avons déjà eu à faire face au monde? Donc na banzi et kozala que tu organises une manifestation ya munene sur la culture banana biso ba kozala na difficulté te na monde. Donc il lui dira aussi quelque part que nous voilà ba beti petolo balobi nous aussi les Congolais nous avons eu à réunir aussi le monde. Une histoire clé oyo ekoki ko bunga biso te. Donc etikali gravé na mitu na biso. Maintenant en tant que nous les sapeurs pompiers nous sommes dans la joie parce qu'au monde, on constate qu'en RDC, il y a aussi les corps nationaux de sapeurs-pompiers qui sont là pour couvrir et puis protéger bien Yabatu na Batu Bangomoko. Merci beaucoup. C'est commandant de district Kabassé Lenzengu Emmanuel, district de Tchango. Ouais. Bana Tchango. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup parce que nous continuons toujours na kati ya mamto sala tozo continuer parce que on n'a pas encore fini tozo sona ba image ya kotala ndenge bana baimboka ba Congo man bazoka elengi ya kokota na kati ya francophonie. Donc tala maman nzango o abike aye tala age na même bien make-up kitonga kuna omona na te beta na ombeleza nde biso ba maman nzango nde toye awa toye pour la francophonie to la mindele que
jeu nyonso na Congo ezali. Toza na ba volley, toza na basket, toza na ba silikoti, toza na jeu ya mulangi, toza na jeu nyonso oyo toye po tolakisa bango. Lelo lokola eza ouverture, lelo ezali jour tozo défilé. Mais jour to banda ba match, bango mo ba mindele ba kama na Congo nde ezaka boye. Po Congo Brazzaville baye, Congo Matadi baye, Bandundu baye, donc monde entier baye po na francophonie oyo ezosalama. Yango wana bokomona na bilili bino moko ndenge ba mama mikolo lokola biso oyo ndenge tozobeta nzango. 20 ans te. Eza bongo tango sala sport. Nango nanu bozwa tala kuna o sentir bon yeda osala système liboso mama na yeba mo liloba mukie na mokonzi mboka po asali selo kwa kitoko boye olobi. Remercier par Fati na eloko ya sali. Pour ngai na monya omba liboso puisque nazaki ko travailler à l'intérieur. Moi je suis militaire. Nazaki ko travailler à l'intérieur mais le na mona o eloko pa Fati sali vraiment na le travail ko sala maté. To pesi merci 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 na bana nyonso ya Congo de remercier. Et puis abosa na biso pe ba maman nzango te. Voilà. Président Fati ko bosa na biso ba maman nzango te. Ma Denise ko bosa na biso ba maman nzango te. Biso ba maman nzango toi toujours simana yo. Ya ma Denise ya pa Fati. Yango toye po omona pe ke bui ba maman nzango basali. Kombo mama nani? Kombo na ngai mama ni ba mana londa. Congolais père et de mère. Et nazana ba koko nana ba kokolo. Mais obetanza. Ngai moko naza toujours na endurance. De ko ba betaka te ba vanika na mandaku ba betanza ngote. Mama yo zole la rhumatisme. Mama yo zole longa ibo. Mama yo zole longa ibo. Mama Luka groupe okota. Luka groupe okota. Obie soko kotite yo moko salaka marche de santé. Osalo la mouina tongo. Ok, gambela ta makolo. Déjà ça marche de santé. Oye zigida makolo. Ya déjà marche de santé. Yango wana mama kolela makolo te. Yeba ndenge ya ko marcher. Holanda. Yeba ndenge ko marcher. Biso to mikolo mais soko na physique na toujours souple wepek. Yango wana mama na pesi merci mingi na mokonza mboka na oyo sali. Biso bana Congo to ya toujours simana yo Fati beton na mama Denis. Fati be béton. Merci beaucoup maman. Andira c'est écola. Ozo sentir que maman mukolo ozo sentir que maman mère boss life. Ozo sentir. Abi ala ba kokololo. Mais Andira soro tali nga otambolo on dirait que ta makolo na onga rhumatisme. Onga koka kotele maté. Yo koka côté le matin parce que soka tant physique té or que physique c'est très important na mboka na biso na ba maman nyonso bazolanda biso ba maman nzango pe ba koti yo bandaka ko vanda na ndako otonga aka bato sala ta musala moko boye lelo ba maman nzango basala ka ba venture mais lelo na moni ba maman nzango ba osa musala donc pour te dire que nzango ekoti na francophonie lobi pe ba maman nzango ba voyager ba kende poto yo tonga aka bato na ba jeune fille ba osa le côté. C'est une belle chose, il y a que ça la paix, que quand on a un groupe beaucoup en Zango, et que sunga paye, c'est pas vraiment et l'eau quoi pas si. Donc ce qu'on dit que les alliés importants, pourquoi pas que quand on peut accéder à un groupe où c'est très important, le coup en Zango et sunga paye. Voilà tozo ko bana kota là, tozo ko bana kobeta masolo parce que ba pa na biso na ba été, tozo zela excuse ba inviter na biso ba koma, ba tion so qui ba koma déjà. Totala les temps pour événement banda nde tozolo baka ke non cameraman na biso zo biso batu ne ba mata donc ozo sentir que batu bazo mata penza avec affection en mboka na biso ezali très riche même na ba activité boye et ko pesa biso ka auto za nango posa même na kata ba activité boye donc na mboka na biso soki mutu ayebi ka ko comprendre nango lokola mokonzi ya mboka abengisi événement. Donc ezaki toko makasi awa biso tozo koba tozo ke na kati ya kochite tozo ke na kati ya kochite parce que événement ezo banda na ba 18h déjà ouverture
président koya mpona kosala ouverture na bato nyonso yango tozokende na kati ya koshite en tout cas nde nayebisaki bino na ebandeli nabandaki nga moko te nazalaki na Prudence Ngimbi oyo azalaki consort na nga oyo azala toujours na nga aza na kati ya biso podcast nazomona mama Falon na grande dame femme ya compassion yayokaka mawa mama bibishikende kotala mwana na loboko esalaki boye tala biso toza na kati ya francophonie nazomona mon boss on a mon boss life le grand messier o akomprenaka bato lokwa oyeba te azo comprendre yo mpe atalisaka bato le grand messier Roni Malundama balobi molongani ya mama la grande dame mère balobi ye azali Laura la grande dame donc ye wana tozotala ye peut vraiment tozopesa mbote na Yannick Malundama Jeking la grande dame Mama Falon balobi la femme de compassion na bosani bangote. Je vois Prudence Ngimbi accompagner biso les grands messieurs Safou les grands caméramens hein, le grand monsieur Safou les grands caméramens na bosani te ingénieur d'eau les grands messieurs oyo mlobabe avec l'homme noir le grand messier l'homme noir ingénieur d'eau bisika zali kuna mbokte pe lo sako na yo na bosani équipe ya podcast c'est une grande équipe Sabino. Je vois notre maître de Benaka, M. Jean Foumou, oh je salue en passant. Non, en passant, je salue vraiment parce que c'est le grand monsieur maître Jean Foumou. Je vois aussi grande équipe sur ce podcast. Namoni Sarif, Namoni Shada, Namoni Cynthia, Namoni Batouebele, na Oeb Sabino, Bazoko Talisusu pour na Oeb Sabo Lingweza Awa, na Katia Mboka na biso. Donc, na Oke ko chite me, Batou Bazoko Takaka, donc Bozua Baje, Batou Bazoko Tabatu, donc Okokate, affection Mboka Oyo, Ezaka na ba Congolais, ba vrai Congoman, Baye. Donc yoka na beta lisolo mbela otala melenga boye o fatia memel biso na mboka boye elo wa beto tikala ko mona ngote en tout cas veme sali biso lengi to yambi ba pa ba uti libanda to sepeno elo ka liboso na sécurité na pesi chef ya mboka vraiment merci mingi vraiment na journal lelo on a coopérer mais moi qu'est-ce qui coopérer bon naza coopérer na footballeur nga na manager mais na yepo na soutenir mboka nga vraiment susu pendoza footballeur oyepe apo vraiment po lelo kwa beno na mona ngote na Congo yo bando botamba banda na botamba na yo mona ona ta fati vraiment siko esali onde esali nga belengi moko na bebe lelo na bomi ba rendez-vous nyoso na ba pona yo confirmer masolo lelo donc Fati Beton aoumela seko na seko libela mutalongolo azate. Merci maman. Ba Congo donc senti. To abiso yo ne to senti nde to yo lisusu. To algoso to yaki ba wa yo ma to yo lisu ndera aigle ra. Yo to yimbi. Be abise aigle ne. Abiso wa yo. Biso ba wa yo. Na yo wa. Ba wo ngona bala Congo, bala banzala na bango mais Congolais Congo man na nzala na maye. Il faut sentir que nous allons faire rigolo la Fallait pour Bagle. Toyende banini na francophonie c'est la première fois qu'ils allons organiser Toyende son concert à faire rigolo. Nous sommes dans retourne son concert à faire rigolo. C'est peli. Bon fait mouvement de mouvement et continuera bo. Abi toujours Mboko ebe baki sadona. Kumpa la tulibasi kitunga je kumpa la kanu venga kanu tujuma longo la ibuka lenga longo la imbu ya mataji la majitunga kilongo loke. Kwa biki bionso. Tombolo pachibe. Pachibe. Ezaka kabeto. Toza tobuka ngo toza mer. Fatine zabo. Akolonga mboka ote. Fatiti sakoya. Ngamna loba Fatiti sakoya. Ngana comprendre nga te omona. Francophonie yo. Nga te francophonie de makamba. Mais francophonie libanga. Nana nzala mena nimina yakara. Oh francophonie makamba. Ouais mais président tozo asali biso makamba kitoko boto tikala omona te. C'est Fatibe. Batika mwana maya sala musala o esenya sala. Mwana mboka confirmer tata mama bana mboka. Merci, bonjour, Nabino Baignos, tout beau à Palais.
Donc tout ça on a idéologie moko tout droit chef de l'État Fachi Beton toujours place à ça va monter béton na béton donc idéologie au azanango Fachi béton idéologie fait azanango c'est idéologie à grand-père idéologie à grand-père mais bon on comprend écarté bon bundise fort mais bon on répéter merci na Fachi béton naomona awa ezali journal rétention ndenge fachasa musala na ye oyo basa mobulu bazoyaka bokolenso malembe bakota na raisonnement pension de sentiment te raisonnement c'est ça la diplomatie de Fachi yango totie mpe ana bomoni kuna ye moko aza wana Fachi Beton le visionnaire numéro 1 voilà ok oyo mpe totie madame oyo oyo mpe aza kofongola nzela kokanga banzela bato bakota te madame oko na nzungu esalemi na mwana o Kennedy un grand artiste quoi voilà alors kuna nde omoni bakomi 34 œuvres littéraires de Banachek Nguzani écrivain congolais a commis 34 livres te yango ezomona na wana balobelaka ngo te voilà yebani te livres vraiment ce sont des ouvrages littéraires otangi yango au télémi, tu t'arrêtes, tu te poses la question na wuti wapi nazo kende wapi, qu'est-ce que je dois faire? Après la lecture, tu ne resteras pas muet. Tu vas commencer maintenant à réfléchir et à proposer des solutions ou bien à répondre à certaines questions utiles dans la vie. Voilà, to tchaka mingi léopard. Mais tu raisonnes que tu as un nyamambo ka saka yemo na mboka na biso na yewana okapi. To tipo mona ba bomba bango sur hotel. Bazaka na Congo, ailleurs bazalité. C'est pour te dire au capi wana. Vous comprenez maman? Donc ici c'est la culture, c'est les classiques. Avec Banachek Nguzani l'écrivain, 34 œuvres. Pardon? Moi je suis Banachek Nguzani. Oh voilà, Banachek est là, un grand écrivain. Au lieu qu'il a Sacré-Cœur, Bosangani Boboto, Moké, Baba Sumba Libatanga Pepele. Et j'ai publié les journalistes, j'ai dit que c'est hebdomadaire de ministre. Batango na PPL. Sur le côté, il y a le ministre de la communication. Il y a même des signes de Makas. Avec la rétention. Tout ce qu'on m'a dit quoi. Donc, raisonnement, la rationalité, et tout, on peut très bien. On ne comprend pas de passion. Il y a un moment où il y a un côté caractéristique de Bolandi. Il y a un côté. Raisonner, la rétention, raisonner. Raisonner. C'est ça la rétention. C'est ça l'esprit de Fachi, c'est ça diplomatie. Et venez la rétention là quoi. C'est Banachek Nguzani, le grand écrivain du Congo. Ouais. Un aspect aussi. Le président est l'unique, c'est comme l'Okapi. Ils ne sont pas deux, mais il est l'unique. Il est rare, comme le président de l'Okapi, qui est unique, une marque du Congo, et on ne peut trouver Fachi qu'au Congo. Et c'est lui qui apporte maintenant l'innovation, non seulement au Congo, mais à travers son rayonnement, traverse les frontières de la RDC, toute l'Afrique et bientôt ça va envahir le monde entier. C'est ça, c'est un message vraiment. Nous sommes sur YouTube, il y a eu ce podcast. Yango na golo baboye. Oh, 1000 francs. Oui papa. Malamu mama. Robinine papa. Na yeka kolakisa papa. Totika ba je bino moko bozo mona. So bozo comprendre te talibino. Parce que boza na ye malamu to batele ya ko bandela to ko souffrir. Yango ne ko kumisa Fachi Beton. Merci beaucoup papa. Nena esebno na ngena kata mais na continuer po na monya nguma. Je te dis que non mboka o esali plein nango esala musala, plein nango pour la volonté, plein nango pour la bolingo et assistance, plein nango esali pour la intérêt national. Balobi, oui servir et non c'est se servir. Donc c'est une grâce ya koza na mboka na biso o eza tellement na ba richesse, mais peut-être to eba makambo angote. Donc nazaki presque na suka mais na bandeli ni suspola lo bakina komo chiter parce que na moni nguma ya batu ba ko envahir nga pona robeta lisolo ya ba ola na biso na mboka bapaya ba Congo man la grande dame Mère Laura
balobi mwasi na kati ya basi loposo kutu moya kolobela te yala likambo ya couleur moko boye ntango namonaki ya mokomosunga bi bon système. Donc la grande dame o accompagnaka mon boss Roni, le grand monsieur nalobane Oumela, il nous comprend, après ça ba piste pe akendaka na kati ya makambo boye. Yabiso podcast azana ba innovation, azana ba réalité, abetaka masolo oyo, eza penza vérité. Awa, tozu na biso image ya batute to tie. Biso moko ya biso podcast, oyo le kate, oyo salate menga na sur réalité libanda. Na Yabiso podcast, bo s'abonner na Londres, bo s'abonner, maman et nana eboma, bo s'abonner, bao baza na Londres, bao baza na France, bao baza bisika de partout, bo s'abonner na Yabiso podcast, Yabiso bo s'abonner, pouvoir yango balobi yango arc-en-ciel et simba. Donc drapeau Congo sa relation en Nzambe. Donc pour vous dire que non, faut s'abonner. Je vois le grand monsieur, je continue toujours à le baquer. Le grand monsieur Oazali, monsieur l'artiste Safou, Babi a monté dans ma kiti nae. Tant ma kitara nae, m'envoie là parce que tu coopéré. Donc on peut s'abonner ming na balandi. Il y a ce podcast pour s'abonner. Pourtant pour s'abonner. En tout cas chaîne na biso tongwama. Tozo pesa bino ba information eza classique pesa normal. Bo s'abonner na batu nyonso, boza pembeni bo s'abonner na chaîne oya mboka o eza na ba innovation pe na ba projet ya kitoko. En tout cas pour ngai mama Bibiche, mama Kitunga, mama femme en action please, moi si oya azali na kati ya basi na lobby soki ezoyete. Joking. Yannick, mon boss Yannick. Mon boss Roni, Tokutana. Bye bye. Ciao. Yabiso yangoyo, oyo zabiso na biso. Suka ya makambo eleke bandeli mesiko yo ndetango na biso. Lelo eza lelo, don't have to wait till tomorrow. Poto kende liboso, tia kondima likolo na nyoso. Po mosika to uti nini te to moni na nyoso to sali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessings. Matoye yoki miswe moni Ninga kolobe zate Oteme zate mwe misale monani Ninga kolobe zate Touti musika esasal tokomi Ninga kolobe zate Ya kolobe zate Ninga kolobe zate Yabiso yangoyo Oyo zabiso na biso Suka ya makambo eleke bandeli mesiko yo ndetango na biso Lelo eza lelo Don't have to wait till tomorrow Poto kende liboso, tia kondima likolo na nyoso. Po mosika to uti nini te to moni na nyoso to sali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessings. Ba wedi wa begin cause eleki mingi. Likolo na seko lekaba, ute bande di situ benga mabalongi. Always give thanks for the life I'm living. The coming is like I'm watching a movie. Soki na kanisi bola muna yo eleki la kangai. Osali ya kokamu odu wa give in exchange koma ko yemisa ngai. Liwa ya sondi mapepo ngana zwa bomo ya seko eleki la kangai. Give to Caesar what belong to Caesar. Yebi solo kumu to pesa nankolo. Obimisa ngana mulili opesa lilobo epelisa mwinda. Okomisa njoto etonga makamuna koma komona kokamwa. Ebande di pesuka nyoso to senga ka esi osala. Bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima koko. Kisa nyoso pona ntina nanga. Ya mutuya yo pesa nga oferi nzambe tata. Esengo na nga ya libela. Moninga na nga ya mutima. Matoye yoki miswe moni Ninga kolobe zate Oteme zate mwe misale monani Ninga kolobe zate Touti musika esasal tokomi Ninga kolobe zate Ya kolobe zate Ninga kolobe zate Matoye yoki miswe moni Ninga kolobe zate Oteme zate mwe misale monani Ninga kolobe zate Touti musika esasal tokomi Ninga kolobe zate Ya kolobe zate Ninga kolobe zate